Merci balandi ya émission le meilleur de la RDC. Mais il est temps d'identifier mutu nyonso au travers ya ba acte na ye, au travers ya maloba na ye. Valeur nini ya Tshisekedi oyo eza lelo Delly Sesanga koloba ke valeur moko oyo Tshisekedi azalaki nango nga Delly Sesanga naza nango. Tu t'appelles comment? Papa Chamaï. Comment s'appelle notre président? Président. Papa. Umela Kabila. Po place ozali obandi komituna ke nani aza nsima na yo, olingi nani azala nsima na mabe yo moko osalaka epesaka mingi koleka malamu osalelaka mboka na c'est ça inconvénient ya congolais. Alie balesi ye, nani atindi ye? Yo olingi nani atindanga? Ake kofinga te, kosilika te ntango okoyoka batangi boyo batangi oyo. Je ne suis pas là pour camp moko, je suis là pour tout le monde. Tobiangamaki na lisanga ya Counterpart International, partenaire ya CENI mpona sensibilisation. Nde toye, bapesi biso mwa séquence mpona kolobela baimboka oyo etali maponami, parce que actualité ya sikoyo ezali maponami. Alors na yango tolobaki mingi mpona oyo etali calendrier oyo biso nyonso tozali kolanda yango, ndenge ebimaki, ndenge loi électorale ebimaki, ndenge tosilisaki enrôlement, ndenge topubliaki bastatistique, ndenge répartition ya basiège esalemi. Sikoyo convocation électorale esalemaki samedi passé. Sikoyo babureau na biso eza polele mpona kozwa bacandidature ya députation provinciale, tokokoma mpe députation nationale na président de la République. Nde tobengi bandeko na biso baalbinos, tobengi bango bandundu, bazali bacongolais lokola biso nyonso, bazwaki bacarte na enrôlement. Sikoyo babongama mpona kokende kovote lokola bacongolais nyonso. Makambo etali élection etali kaka CENI te. Toza kobongisa baélection biso nyonso, bapartie prenante, ezala population, ezala bapoliticien, ezala gouvernement, ezala bapartenaire, biso nyonso tolanda baélection jusqu'à le 23 décembre, du moins ndambo oyo ya présidentielle, députation nationale na législative et députation nationale na députation provinciale. Nde nsima tocontinue jusqu'à 2020 na baélection locale. Bandundu bazali partie prenante. Tozali kosensibiliser bango ke bazala na complexe te, bazwaki bacarte, bazela jour J, le 23 décembre, toza kokende baélection biso nyonso mpona korenouveler classe politique. Mwana mboka, toyoki na minoko ya bato mosusu, bamosusu bazoloba ke maponami ekozala mpenza na mbula oyo te. Bino bato ya CENI boza censé kopesa mpenza précision. Bozocroire ke na mbula oyo, le 23 décembre, maponami ya badéputé provincial, badéputé national na mokonzi ya mboka ekosalema? Ndeko, toza kocroire te, toza nde kolanda manaka oyo ebimaki officiellement. Baélection ezali le 23 décembre. La preuve en est que soki okei na maison communale ya Ngaliema, omoni bato na biso bafungoli oyo tolobi BRTC, bureau de réception de traitement de candidature. Soki okei kuna na bureau na biso kuna na Baramoto, okuti antenne ya Gombe eza polele. Okei na foyer social ya Imka, okuta na Kalamu baza kozwa bacandidature, na maison communale ya Limete baza kozwa bacandidature, kuna na quartier de na Njili baza kozwa candidature, maison communale ya Nsele. Ndeko, moto akosala te. Biso CENI toza déterminé ke calendrier oyo il faut eza respecté. Tokende baélection soki bapolicier balingi te, soki gouvernement alingi te. Tolobaki awa ke bato nyonso, kobanda population, bapoliticien, gouvernement, bapartenaire, CENI alobi baélection ezali. Soki baoyo bakolinga te, nde bakosala ndenge bango balingi. Biso CENI, baélection le 23 décembre. Calendrier oyo ezali respecté scrupuleusement jusqu'à ce que tokóma na baélection. Mwana mboka, olobi nkombo nani? Ndeko François Mbolo Isefale, nazali secrétaire exécutif provincial adjoint ya CENI ville province de Kinshasa, molandi ya mama Mokoyanzo Pundu oyo azali numéro 1 ya CENI provincial. Merci, mwana mboka. Merci balandi ya émission le meilleur de la RDC. Mais il est temps d'identifier mutu nyonso au travers ya baacte na ye, au travers ya maloba na ye. Valeur nini ya Tshisekedi oyo eza lelo Delly Sesanga koloba ke valeur moko oyo Tshisekedi azalaki nango nga Delly Sesanga naza nango? Tu t'appelles comment? Papa. Comment s'appelle notre président? Président. Papa. Umela Kabila. Po place ozali obandi komituna ke nani aza nsima na yo, olingi nani azala nsima na mabe yo moko osalaka epezaka mingi koleka malamu osalelaka mboka na. C'est ça inconvénient ya Congolais. Alie balesi ye, nani atindi ye? Yo olingi nani atindanga? Ake kofinga te, kosilika te ntango koyoka batangi boyo, batangi oyo. Je ne suis pas là pour camp moko, je suis là pour tout le monde.